Felix Tshisekedi azali na Brazzaville kokutana wuto lobi loleki na Denis Sassou Nguesso, mokokani wa ye ya Congo-Brazzaville. Mokonzi ya ekolo Congo democratique akatisaki ebale mpo na mobembo ya mikolo mibale motali bondeko kati na mboka mibale. Mbulamatari ya ekolo Congo democratique esengi bolukami likolo na kufa na bato na milulu ya botelemeli na bosengami ya udps ya bondimami na Assemblee nationale ya Ronsard Malonda bo mokambi ya CENI. Nzoto ya bato basato udps elobi ezali balandi na yango ezwamaki na mai moko na Lubumbashi. Lingomba lya politiki lya mokonzi ya mboka esengi polele na makambo yango. Mokambi ya udps alobi ete bato motoba bakufaki na Kinshasa, misato na masasi mpe misato na makwangola. Policier abetamaki na boko na baye batambolaki o'mokolo mwa le 9 juillet na bosengami bwa udps akufi. Liwa lya ye likomi mikolo motoba nsima na kobetama na ye. Police elobaki kaka ba civil babale nde bakufaki o'mokolo mwa le 9 juillet ntango balingaki kopunza biloko bya bato. International Crisis Group esengi Felix Tshisekedi kotia oboso masolo na Angola, Uganda na Rwanda mpo na komema kimia na Ituri. ICG esengi mpe na Tshisekedi komema balendu, kokitisa minduki mpe kondima koyokana na ba Hema na bakabila misusu. ICG elobi bato nkoto yoko bakufi mpe katikati ya milio nde bakimi bitumba na Ituri wuto suka ya 2017. Bill Gates, Elon Musk, Joe Biden, Barack Obama elongo na bakonzi baike mpe bato basusu bayebani na États-Unis basimbamaki na piratage monene ya misolo ya nzela ya singa na Twitter. Sango ya lokuta etiamaki na nkombo na bango na bacompte na bango, kasi elongolamaki na lombango.